Mama Eve Bazaiba. Mama Eve Bazaiba. Mama Eve Bazaiba. Nataki kumunumba la misatu. Biso toye na politique de la science. Iloba ya nzambe bomo ya seko. Oya bakoko ikotika la seko. Nakombo ya vidi mukulu maweja nangila wamba. Akongo ya la Kongo kita Kongo njakomba. Kongo mungali nzamba mpungu mungu baba. Ingeta. Ingeta. Bandeko wa bolingo bomoniga biso toye tuko depose gerbe de fleurs ya Kumanda na biso aigle noir beret rouge nkumu de Bruno. Donc vite au tika parce que le samedi oui les kaki jour enterrement tout mon aki bandeko ba ki pe ko enterrer mais to linga ite to se mélanger. To linga to se mélanger na batute parce que batu o ba la jour wana et belé to tumba na bango drapeau wana ya occupation. To tumba na bango mais sous il y a hypocrisie. Bazongela na bango yango bayebi loko bazo salate yango tolingi te ke tout se mélangeaka na bato bazo comprendre sans sa combattre biso toloba ki pomeza na trois dimensions spirituelle politique na science toloba ki yango très très bien alors biso bato to simbi spiritualité ya résistance ya combat toko avec toute humilité avec aisance politique. Tout le cas qui joue Nabiso y a les loges du Vendée pour déposer fleur Nabiso pour Nandego Nabiso. Alors message politique, ezara na maman Eve, maman Eve Bazaiba, maman Eve Bazaiba, maman Eve Bazaiba. Nataki kumunumba la misatu. Biso toye na politique de la science. Yo o maîtrisera science politique ou ruina am na yo. Parce que ou comment inconsciente. Na makambo oyo bimise la kabana Congo. Yango bimina mpoisa. F Bazaiba, tala iloko oyo bien. Tala lokuta na oyo bien. Biso to yoko soukisa yo. Yango to pesa oka ka 3 dates. Po tozwa ya no par rapport à situation lokuta na yo F Bazaiba. To pesa yo lundi 17 mai 2021. Jeudi 20 mai 2021 et samedi 22 mai 2021 F Bazaiba F Bazaiba F Bazaiba oyaka na kombo ya amen na lingomba na bino ya politique et les karaté parce que biso to sala ki de musala ko la musabatu yango batsaki kombo ya lamuka ozwa ki deja défaite. Vous voyez ma date, il y a le 17 mai. Sur les alara date, il y a libération, il y a Afdel. Sur les alara date, il y a évasion. Il y a Némoananse, Milong, il y a Congo. Et là, ça, là, mon retour à ça, là, en haut. Il s'est vadé dans la prison, il est là, il est libre. Vous voyez ma date, il y a le 20 mai. Au bisotola, il y a le flambeau sacré. F. Bazaiba. F Bazaiba. F Bazaiba. Le ministère de la défense a pété en Banguna ya Congo. Rwanda. Parce que Mike Hammer, ambassadeur américain, a fait la vaki morale ya troupe. Pour mon aki bilimbango, pour mon aki apparition na une armée, na état-major, pour na rolobake, ba valida occupation, ba valida. Magambutu o eza osama na mboka wana. E biso toko démanteler système. Na kumba bakoko na biso toko démanteler système. Kobosa na date ya le 17 mai te lundi. Na jeudi 20 mai. Aussi la nana yonde samedi 22 mai. Okola lelo toza jeudi 22 avril 2021. Tosaki na kombo ya yo. Parce que le kuta na yo, outi musika, na lilo bayanzambe o bimisaka na munoko na yo. Leko sili sa yo maele. Parce que ma bela bakoko na biso, toroti kangwe pa ya bapayate. Ingeta. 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 Ingeta.